J'étais boni. Oza malamu. O sepeli o banda kota nga klas. O tia mayele na klas. Ok. Zama mayele na klas, hein. Boni, aux amalam. Maman, j'ai fait un peu de sepeli. On a dit na ka opération ya mwana. Nandima ki te mokile seki ka na quartier, mais nzambe kaka ne asali. Bozinga en charge ya mwana na opération. Nandima ki te eke ekosi la ka na opération pe botangi seki nga mwana. En tout cas, na sepeli mwana pe nga zotambola na quartier na santé na ye batu nyonso te ba seki. Ok. Ko banda mwana bandi classe ezole ka malamu. Ezole ka ntuka malamu. OK. OK, merci beaucoup. Et bon au papa, papa le bini ni par rapport nango. Te en tout cas papa passe pe te makasa sepeli penza. Noko kota kuloba kota papa kuti penza ta 5 penza merci.